Bosala neti ngai, bolandaka toujours Australie Congo avec Fitu Lembo. Donc. Bonjour papa. Oui, bonjour, Dieu merci, à tantôt. Caméra cachée. Mais bato ebele baotala yo boye na monde entier. Misusu mpe baotuna wana nani, parce que oza na tenue ya scène te. Nabandi bino nyonso lusepedi mpo abumuni ya bino bolingaka mobali ya lule lulendo, balobaka bomba bomba mabe, omoni ndoki belila yambo mongongo ekauka ya bino mobali ya lulendo luketo électrique oyo bolingaka. Nabandi bino nyonso bosepeli kia mbote keno bisika bozali. Nakasa ba se retrouver bien ye wana. Bi joka azaka bogara. Ah, que Dieu soit loué. Mais esanga mawa mpe ekoteli biso na kati ya monde ya baartiste ya Mama Ewaso. Tolingi koyeba, est ce que oyebaki mpe Mama Ewaso? Oui, bien sûr que oui. Bamama Ewaso, soki nabike nayebi ete eza lokola ke mwana ayebi nzela te. Donc bamama Ewaso bazali baréférence mpo na biso, bango nde basali banzela pour ke biso toya toleka. Donc nayebi Mama Ewaso. À l'époque, tant tozotala bango na OZRT wana, tovanda nano na bamabele epa na bino momemba, bavandisako na se, et puis biso bakongo tolobaka ofundi nkata, dokangi makolo boye, bavandisi na mabele wana, totala bango na bamayeno, bamandola, bakikwanga nzala, bamaboke ngaliema. Nayebi bango vraiment. Est ce que oza na souvenir moko te ya Mama Ewaso kaka? En tout cas, souvenir ya kitoko kaka na koloba na baarchive na bango, ntango natalaka, moi ça me plaît. En tout cas, eza déjà souvenir ya kitoko. Et puis soki bango bazala ye te, ntango mosusu biso bapapa Henri oyo nde mpe toza te. Eza déjà souvenir ya monene mpo na ngai, eya déjà souvenir vraiment. Est ce que ozwa temps ya kopusana ta pembeni na ye? Oui, nazwa temps une fois ya kozala na ye. Nayebaka kutu te ke azali de la mpe aza mwana na kati ya famille ya Mama Ewaso. Nayebaki te, mais à chaque fois naya komona ye ndenge nini, camarade na nga moko Papi wana, napesi ye mbote na mwasi na ye Bijou Kiala, baza kofutela na lupango na bango, place Mame Waso azalaka na Befale wana. Nde nayaki na ye kotala bango, namona boye, namoni mare, nde na ye na approche ye, tosololi na ye. Ngai mare ayebisi nga non, nazalaka awa. Ezalaki vraiment esengo ya monene mpo na ngai. Namona place nini mare azalaki, donc koapproche ye na sens wana. Souvenir ya kitoko, encouragement sur le plan ya travail, continuer toujours à faire des bonnes choses, persévérer toujours na boulot yango, parce qu'à l'époque, tant tozalaki na Lisboy, c'était pas encore facile kozala oyo toza lelo, parce que Lisboy, mpo na ngai naloba yango, ezalaki lokola école de formation, eza lokola militaire oyo aza na kati ya kibomango, azwa formation na ye. Donc na moment na, mpo na biso tosala parcours à l'époque, bainzange-nzange, bamasa na ngai, bapapi Michopo, baoxygène mbau, na temps toleka wana, tozalaki na kibomango, tozwa formation. Sikoyo bozali nano na badifficulté ebele. Ntango neti nga à l'époque nazouta Kimbanseke, boyaka répétition, ntango so omonana tolongema te, totambola mwa baplace ebele, mais earriva mpe mingi ntango so tozonga bamakolo. Mais okutani sikoyo na mama wana oyo azwi temps na mosala yango, Mama Ewaso azofortifie ngai, ayebisi ngai na ngai demeurer toujours na travail oyo, linga yango, pesa yango chance, okomona ke lobi baretombe nango ekozala. E lelo so navandi, en tout cas naopesa ye raison. Mwa conseil moke mpona bamama to basi nyonso baza lelo na monde ya théâtre. Eloko nini okoloba na bango par rapport ya oyo ozwa moke epai ya Mame Waso? Bon, eloko nakoloba na bango, basala effort ke bazala modèle, parce que artiste azali étoile. Étoile ezali eloko oyo motu tu alukaka atala yango, atiaka nango. Et puis en dehors de ça, les artistes toza baéducateur. Donc une personne de la télé azali moto, il faut asala toujours effort ya kozala na considération moko boye, ya kozala toujours modèle et kozala mpenza bien mpo na ye. En tout cas, bandeko basi, vraiment conseil na kopesa bino, bamare wana bazalaki déjà modèle na surtout ke tant tomona bango lelo, motu moko aleka to avandaka, alobi ke ono ngai nazomona Mama Ewaso to bamandola to bamayeno bazosala bêtise boye. Nayoka batémoignage wana te par rapport ya biso ndenge ezocircule lelo. Nayoka babiloko wana te. Baza vraiment bamodèle. Quand on dit modèle, baza vraiment bamodèle. Donc bolanda bango, ekozala bien. Bomipesa valeur lokola bango bamipesaki. Azosala art na esi, ça permet aussi en dehors ya art kosala quelque chose de l'autre côté. Soki permettre, asala yango. Donc luka kaka effort ke ozala na considération moko boye pour ke ozala légère te, osala te ke motu to aya asakana na yo to amanipule avec facilité, non. Donc luka ozala femme moko, femme de caractère. Babi bino baprésident tokobebisa bango po pesi rôle, il faut aleka mbeka po otia ye mwa chef ya groupe, faut kaka aleka na sacrifice. Oui, il y a des présidents basala yango, nakoboya yango te. Mais moi, étant que chrétien, en tout cas mpo na nga, ngai eza vœu oyo nasala na Nzambe. Dès le premier jour oyo na débuté pour que na évoluer na makambo na ngai, en tout cas nayebisa Nzambe ngai abi na part na nga nasali, natali baparcours oyo nasali na bagroupe to bapai mosusu na fréquenta baninga, namonaka naye comprendre bato ebele basala eloko wana na intérêt ya mabe. Mpo tozala clair, biso te tosangani pour que toluka totombola culture d'abord ya mboka na biso ya République démocratique du Congo, et puis de deux, toluka to se retrouver na mtu rien, parce que Bible ezoloba: l'homme mangera de la sueur de son front. Tosala pour que to réussir na quelque chose. Et maintenant, tant totravaille, ekomi nazwi oyo nabimi, nazwi oyo nabimi, nazwi oyo nabimi, faut ezala na retombée nango eza nini. Donc il y a d'autres personnes oyo basala yango, baza déjà na monde ya molili nde ntango baoya kobima na bana bato, baza na ba quelque chose oyo bazo récupérer epai ya bana wana, yango baosala yango. Mpona succès na bango. Bien sûr, mais neti nga sikoyo namoni na nga na bénéfice nango te, bon, osala yango poani. Donc moi, je préfère mieux si je vis avec une personne, donc aye afandi wana, omona mpena ke non, naza na crainte ya motu te, mpo bato basala yango na groupe na bango, omona visite ya mwana mwasi te, aobanga, parce que na après répétition to après tournage, bakokende obunda mpo ayaki na mwasi na répétition. Donc nga naza na classe wana te. Na basi nyonso basalaka théâtre, nabi kaka moko oyo omoni ke non, mama oyo azalaka exemple. Bazala bango ebele, bakozala 10, 20, mais mpo na yoka na bi moko oyo omoni ke non, mama oyo aza exemple à suivre na monde ya biso. Na monde artistique, en tout cas mpo na nga, mama Bomengo. Mama Bomengo. Mama Bomengo, napesi ye bambote ebele place aza. Mama pasteur, napesi ye bambote ebele place azali. Oyo eza déjà mwana bango. En tout cas, baberse biso kaka bien, bacontinue toujours kosala de bonnes choses ndenge basalelaka biso, parce que bango nde babotaka biso, bango nde baportaka biso pendant 9 mois na libumu. Basalelaka biso vraiment ebele, vraiment ebele, parce que ngai namonaka bomwasi wana to babolamu wana quand même pas mwana na nga. Ntango navanda ata moso, omona nalali, na olamuka boye, ndako eza déjà ya kobongisama. Olamuka boye, ntango mosusu basi basalelaki au déjeuner. En tout cas, moi, ça me plaît, ça me fait du bien. Donc c'est une maman, il faut na devoir yeba respect ebele. Na présenter bacondoléance na famille biologique ya mama na biso Ewaso Catalina. Merci beaucoup. Programme ya groupe ezali groupe Cultura. Aujourd'hui, je suis le président de mon groupe, groupe Cultura de Papa Henri. Torépétaka na commune ya Kasavubu chaque lundi, mercredi, de 9h jusqu'à 14h, et puis la porte est grandement ouverte pour tout le monde oyo amoni alingi évolue na biso, alingi asala art dramatique. Bato batala yango kata na mosika, na posaki alinga yango, aévolue na yango to nasepelaka nango boye. En tout cas, acontacte biso na +243 9 92 10 53 30, 9 92 10 53 30. So babengi, bakozwanga même sur WhatsApp, naza wana. Baya, babanga na bango te, tokozwa formation ezali pour que toyeba ndenge nini tokoluka topropulse savoir faire oyo Nzambe apesa biso. E badédicace na bato to bazolanda nga partout au monde. Donc napesi bato nyonso kaka bambo te oyo balingaka Papa Henri, mobali ya lolendo, oyo balingi so bamona ngai, bayebake mpo mosusu mpe bamitunaka azoleka wapi, aza wapi. Babeti kaka Cultura TV officiel, Cultura TV officiel. En tout cas, bakomona baarchive tout ya Papa Henri, et puis basabonner vraiment massivement. Wana eza chaîne YouTube na bango, esalanga so bien, puis ezali quelque part moyen moko mpe ya kosoutenir artiste na bango pour que akende so liboso, ekozala vraiment bien. Même mona bana Australie. Ah. En tout cas, bana Australie, nalinga nabeta ta tour na Australie wana, nalinga yango mingi. Nayoka kuna malili yaka mpena mwa différent na bapays mosusu mpena ya Europe. Bon, un jour toyebi kaka ke Nzambe oyo, Nzambe ya basurprise oyo biso topriaka, en finir toujours na permettre, parce que biso toza na droit ya kotambola partout au monde et tant que les artistes toza na droit wana. To toyebi ke tocircule na biso, rien n'est encore perdu. Lokola toza na vie, toyebi ke tozwa temps ya komonana, kokutana, kozala na. Mais en attendant, Cultura TV officiel na bango eza wana. So baluki Papa Henri, bakomona na posa ya bacritique na bango, bacommentaire, baencouragement na bango par rapport ya mosala na nga. En tout cas, ekosalanga mpe bien. Biso tozalaka wana, bamonaka Papa Henri yango aleki kaka bongo. Donc nabanzi bino nyonso lusepedi mpo abumuni ya bino bolingaka mobali ya lolendo. Bandeko, ndenge kaka nalobaka, bomba bomba mabe, omoni ndoki belila yambo mongongo ekauka. Makambo eza koleka wana kini oyo, yango tolobaka kini makambo mboka oyo. Tala makambo meke, ebembe moko awa na Ngaba, moto akufaki wana, bato baye ndenge ezalaka, moto akufi mokolo ya kokunda, bato nyonso batondi, balobi lelo ezali mokolo oyo baza kokunda ebembe. Bandeko, bato ndenge bavandaki wana, bapesi chef de famille di maloba luba mpo bakende kokunda. Chef de famille atelemi ndenge tokoma kotia bibembe na basalle de fête mpo na mbula soki beti etongisa bino te. Chef de famille atelemi, alobi nini? Alobi: biso na famille di, liwa eyaka pamba pamba te, e soki ye ezwaka bato mibale, bato. Mibale yango na ndenge nini? Ndenge toza na kati ya sali awa, bino nyonso bolandi biso na matanga, boyeba bokomi bato ya foi ya famidi. Ndenge liwa eye kotala biso, ifo ezwa moto ya mibale. Me moto ya mibale yango akokufa, ekozala nani? Moto ya mibale akokufa. Ndenge toza na kati ya sali oyo, akobima kaka libanda, moto ya liboso na ma ye moto akokufa na liwa ekoya. Bandeko, ti lelo ebembe evandi wana, esali une semaine, 2 semaines, ebembe evandi wana. Bato baza kobima te mpo baza kobanga oyo akobima moto ya liboso, ye nde moto akokufa mokolo ekoya. Na basoda babengi, basoda baye, batelemisi bazipi na libanda, baza kobanga oyo akokuta na sali wana moto ya liboso, ye moto akokufa mokolo ekoya. Baza kotalana kaka boye lokola bato bakangami na boloko. Na banzi bino nyonso bosepeli ya bino bolingaka mobali ya lolendo. Bino bolingaka papa Henri, mobali ya lolendo, Nancy Tulembo. Congo Australie, Congo Australie eza chaîne YouTube na bino. En tout cas, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Ça, c'est votre artiste papa Henri, mobali ya lolendo, autrement dit le Guardiola de la presse congolaise. S'abonnez-vous massivement à Congo Australie TV, votre chaîne préférée. Parole de papa Henri, mobali ya lolendo. Merci.